Nambi, Fumoto Yesu Kristo, Tata Simon Kimbang Kangani, Tata Mwanda Vele Lanza. Kali katufuwe niko mfumu. Tuwezi kifantua la kukansi katuna bakuba mwevo, mtete niweza na kwa mono, luki kubika na kati mono niweza ambieno. Munzila tuwezi biyo, muna zinzo tutuki bi, tuwa kukele venge. Tumwe ni kala tumbiendu, ni kala tufove, ni kala tufe, ni kala manama kondolo songa. Kati ngeye, unzambia zola, unzambia mkenda, unzambia wala kazi. Unzambia vupapa, unzambia tovwenye na katika mkambu wa kuma. Kukutufangi na maponzo kwenye na mafangu meto ko. Kati mkenda, saku yozula kwa kuyo unolo wako wala kazi kutusoma nga huo. Kati kuzoma, kati kusaula. Kati kusaudi sampe kwa mitatu. Kati kufinga, kati kufinga sami sino ya sikuwa muna zula ya onza kwa loko la kiki. Loko la kiki te hundu ya kunsenta uso. Yemu mangeye nge mga kubazaya. Basata na pengeze ubazaya. Tuzikuta na mloko la kiki mungi na ufinfila tinta matu. Nzambi eto. Mwosi usolo wa mwana beto mpasiko kakalakini povela. Ngeye umoki na ngayani wa mwoki ya nitera mwini kuna ntuwala. Nkambi nifuwe ntuwala. Buka vuga beto bawonso toa uwa. Yani mpe ka uwa. Kadibu tulonga anga beto kibeni mpe tukilongila. Sasa nisale kia vafuluwe kia toma wana mweso na ngeye. Lubanzi kuja nisuka tukivele kakwa ngeye nsambi lufuwa mtu lombele pyo. Tuka wawu ya kwa nyele mvu. Pisomi 34, toko bana na nzela ya 12, toko 6 na 15. Pisomi 34, toko bana na 12, toko 6 na 15. Toko bani kotanga na kombwa tata mwana pe molimo santo. Ngeli koto sakoro. Soli koningi boso na nesimu. Boso bana na mandoba ya mapete. Bobo ya makabu ya mapete. Beko sakoro. Oh, oh, Lueshi, oh, oh, Mijumishi, Ngomiwe, oh, Lueshi, oh, Junalio, oh, Junalio, oh, Lueshi, oh, oh, Mijumishi, Ngomiwe, oh, Lueshi, oh, Junalio, oh, Junalio, oh, Lueshi. Oh, oh, mijumishi ngomiwe, oh, lueshi, oh, oh, junalio, oh, junalio, oh, oh, lueshi, oh, oh, mijumishi ngomiwe, oh, lueshi, oh, oh, junalio. Oh, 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 oh
Tarakembo, tarakembo,
34, verset 12 à 15. Chico, tu côté dans mon canon, on a bisou, il y a mes deux condéga bon message. Exode, chapitre 20. Tu vois, dans l'anzéné, il y a des gens qui ont été tu vas nous voir dans la pomme, tu as un peu de mon centre. Je te dis que Oh.
tamshangilia Bwana na furate memoyoni. Yeye wana wa mapendo amelito ya zambi zangu. Nitamshangilia Bwana na furate memoyoni. Yeye wana wa mapendo amelito ya zambi zangu. Nitamshangilia Bwana na furate memoyoni. Yeye wana wa mapendo amelito ya zambi zangu. Nitamshangilia Bwana na furate memoyoni. Yeye wana wa mapendo amelito ya zambi zangu. Biso baindo, biso ne biombe, biombe.
bilombe na yoki mbangu bisonge bilombe bilombe oh bilombe ya molimo bilombe na yoki mbangu basagoli ya suka bilombe na yoki mbangu bisonge bilombe Batongi ya babele ya sika, bapanzi ya sango na yo, o mokili. Biso, biso, tozali nde bilombe. Bilombe na yo kimbangu, biso nde bilombe. Basako.
Thank you.
Zambé na biso mini tonu ba tango nanu kufukamite yo yoga ki kone la na mwana na yo moko moko muta ala mkangu ya kala papa na 1910 na 21 yo na mbanda sanda waka ape Zambé kutoko nongo la ka Zambé na biso nisusu kolo to monite Zambé na biso papa si mwana na papa yo mwole la biso maema so tu mazambé kutoisa tero ba ye baki na minote Ndengi toko yemba kana mukanda ya bomoni ete nazalaki mubulu na yebaki yote ka sapa komisi na bango bana na yote mingi papa basalaki abatema kolamuka ka kolanda ka baninga mbala moko Nzambe na biso salisa biso la kati na biso na kombo ya bino basato tata mwana pe tata molimo mosanto ko sengla ka maso bolo na bai na kobunga te moti Eko ningi sangai na yo polo na polikia Tala satana akoluka Bona bungisa ele bonanga Bobanga na ebo beo ya yo Bona longa etu Mobimba, oye zali koleka pe si koleka papa yo yebi na kombo na yo. Elikia na biso ete papa, yo fungo li porte na yano, pamba te to ali na pasi. Nzambe wa biso na tango to ye awa, osile ko yeba posa ya moko na moko. Pamba te yo osile ko mwisa, na kati na limuma na yo, oye wabunga kito ba oyo ba yeko. Mona nzela oyo ya lobiko, papa baya bata molongo, elongo na bana na yo deja osio tali lembo. Po ete biso nyonso tozali boke, po ete mokolo masuka papa, toko ka solo kozwa esika na bokonzi na yo. Kanisela kontina nyonso ya mokili, na kati na 5 kontina ya mokili, papa tosenge deyoza na esika nyonso. Bapasi ya ndenge na ndenge papa ezali, na kati na elu selemi, epa iyo vandi. Mosala monene oyo ezali kosala papa, tosingi makasi na nzoto na iyo. Tika ete papa upesa ya mu makasi, kanisela biso pamba teto ebete, na molimo yo ezali na Nzambe, kasi na nzoto papa mokumbe ezali na wa monene, kanisela pe bakonseye. Kanisela bakontina misatu ya Kongo, oyo tsaki ele mpo ete mokili mobimba eya eye ba ete ba konani nao papa bazali na esika wana topesa na maboko ya Nzambe na biso osalela biso posa na yo tata mwa molimo santo sima amaso vovendinga kudo tata nza kusalilanga pasi bakembela inama watare kambiki kulandanga Yeti kwa muswa, kwa mbeni vabanza. Kove nika kudo tata zaya vuframa. Bakusalilama, basi bakembela. Fina mawatale kambidi kulandanga. Wamuswa, wamenyi vavanza. Wiza ya eza, wamu
Nayo tomoni nzambe papa ki so kele lukelo Daniel Char. Tomoni nzambe papa ngalungana kangani ko Salomon. Tomoni nzambe papa dengenda kutima Joseph. Papa uje banele bino bozali bule. Ya wana papa toyele bosala bino. Biso batu na siyatangu tozali bule te. Papa, kasi mousala ou ezali ya bule, ya esantu. Ya mwana, to gondimitu na biso na se, ko banan ngayi na bandeko nyons, to zwa mene siko. Papa, sangisa nyons, koma bouquet de fleurs, yon bosa na yo. O yon tozayi kosenga, papa, na mawana yo. Ko kisela biso ya mwana, ko batata, ya mwana pitatele mousantu. Amen. Amen. Ai, a bala sala awa yo kwa kosala yango ndenge ezali mo mesano na kombo misato a bule tata mwana pe moli mo santo. Amen. La parole du Seigneur. Écoute Israël, l'Éternel notre Dieu est le seul Dieu. Tu aimeras dans ton cœur, tu les inculqueras à tes enfants et tu en parleras quand tu seras dans ta maison, quand tu t'élèveras. Notre Seigneur Jésus-Christ a dit: prenez garde de les mépriser. On lui a une poussière et c'est venu à moi car il a une poussière. Voici tous réunis devant Dieu. Cet enfant, le Seigneur, au nom de l'Église, réalisez que cet enfant, vous avez l'obligation. Par la puissance de Dieu le Père, que vous vraiment que vous allez élever ce nom, Seigneur, et chanter vos amis. Et Papa Makumbu, je te reçois dans l'Église de Jésus-Christ, le Sauveur et le Bon Berger, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Que l'Éternel te bénisse et qu'il te garde. Que l'Éternel fasse luire sa face sur toi et qu'il t'accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers toi et qu'il te donne la paix. Que tu as accordé à ses parents. Aide-le afin qu'ils élèvent cet enfant dans la crainte de ton nom. Bénis leur foyer pour qu'ils vivent dans l'harmonie conjugale. Dans ta présence et dans la terre et dans le Christ. Dans la vérité, la droiture, réserve dans ton cœur pour lui. Nous te demandons, le Sauveur, que la grâce. Eu sei que tata pastor tata pastor não dá para mamãe ser não vai ter uma coisa musala musala.
yo combate monene na yo pe mawana yo mazali tango iso komona na kati na biso likilamu na yo tala batata pe ba mama selo ba uti bisika bana na dino o bana na yo ba vandi katina ya kolokota lumea oyo oyoite nikolomiko ya na ba oyo bakokite bako wakozwa makoki ya kopesa pe ba yo bapesi bako wakozala lisusu na makoki ya kopesa yango tata merci pambola pambola mbongolo pe pambola biso bato na kongo misaka kule tata mwana pe molio mosani amen. Na kanchi to yemba kandenge pe bali zwe za ko yemba
batata na biso na tango bazala ke na lelo boso to ke na nkamba butu butu koyema kosanzola koyemela nzambe na biso yango wana biso pe toyema ki toyemaka ndenge bango bayemaka tango bazako bima na bokuku na bango yakasa 30 ans na tango mosakolima naki nde tango bayema banzembo wana mwele bayema banzembo wango ezala ke ebele kasi bato bayema banzembo wana bayeba naki David yayemaki 73 Asaf yayemaki 12 Kora yayemaki 11 Salomo yayemaki mibale Moïse yayemi moko Atal yayemi moko Banzemo jaki 150 Kasi na 150 wana 100 yayeba na kibato 50 yayeba na kibato Te bate kwa na kombo ya David Yango wana biso Ndenge to lobaka tango nyonso za fotokopi Nyonso to za fotokopi Te tala makamwe salami na tango bani Israel yango peto sala na tango na biso ale nzembo toyebi lelo kolo alongolaka biso na pasi awa yalobi bana na ngai boya boyoka ngai nakolakisa bino ndenge bokoki kotosa kolo lelo oyo boye ezali na bana israyele te ezali na ngai na yo kimbangiso ezali na nzambe na biso azali kotambusa biso alobi soko bolingi bozala nako moi molayi Bo sepela, bo tika makambo ya mabe. Bo tika makambo ya mabe, bo tika pe lokuta. To sala ka malamu. To luka boboto. To luka boboto. To sala ka malamu. Malamu ya lebe so sala ka nini? Biso bakimbangiste. To zali mwinda. Lele zali mokolo munene tango ye moko papa zalaki aza koloba nde mokolo bayambaka bato to bana to batata ezaka nesengo munene ezaka nesengo munene ndenge toyoki awa boy ezaka nesengo munene mpona nini bana oyo baponi nzela ya kitoko babalana yango wana tata nzambe soko amoni na mokolo ya lelo ndenge bana na biso balati moto so akomi fa sepela azomona te bakomi bata ndenge mosusu Pe mokolo wana ezalaka mokolo mosusu. Yango wana biso tozali ba fotokopi ya bana Israel. Ndenge bango bayebaka basanzolaka biso pe ndenge wana tozali koyeba pe tozali kosanzola nzambe na biso. Kasi nzoka nde totika oyo nyonso ye azali koteya biso ya mabe totika. Bakata na biso batima kolongo na se basengi bazali kozwa pe reponse na tango wana. Kasi lelo soki aza kosala mate tokomi mudistance na nzambe na biso. Kasi na mateyo apesa kasi mikolo yonso tu, toko nda la dispense na nzambe na biso, te to zali ba na mongo, te to zali ba nzambe na biso, zoleko tamu sa biso, ifo to zala da exemplaire. Ya wana na mzembo, to legika kesika wana. To kena mkata na biso ya, ya luka, to kote na mdebo, kote msanga. Mdebo soke zali ko tanga na mikolo yonso tu, wana yona ngayi, to zala papaya teki. Soko to yoyi. Ko nzalaki, koko ta pe nzalaki. Omoni koko na pisa Brian, soko azaki elaka koko tsa koko ta bohumbu, wana likamba muke na Galili, na Jorda, shiko yokole nzita wa yaki mwa yamba ye, yowani alingaki te. Alingaki te. Kasi soko to tani ndenge to tani na mokanda ya Luka, Luka pe to yo tani akonusu mokanda oyo, ye azalaki ne Muyuda pete. Pe azalaki pe moyebo lya kolo Yesu te. Kasi azalaki mu Grek. Na mboka ya Antioka Suria. Luka azalaki dokter. Na makamu ntamu. Ye nde mta kunusu mikanda mibale oyo. Mukanda ya sango madamu ya Luka. Pe akone kusu mukanda ya misale ya batoma. Akomaki yango ye na ndeko na ye Teofili. Makambo ya komaki na musala batoma liboso atunaki yango ye Luka. Kasi oye landaki ye moko amonaki na misu na ye moko. Kwa ye kazalaki moko na kati na basali ya Polo. Pe bakuta na kisusu na Polo na mobembo ne ya mibale na toloa. Ya wana Luka koniso mokanda oyo woyambi ya Polo Yesu babatisaki na Yohani. Kasi tango Polo Yesu alobaki na Yohani abatisa ye. Yohani alingaki te. Alobaki, ibyo kolo Yesu mtoko batisa ngai. Ngai nako batisa yote.
kasi na bo yoka leza kina mango kolo isalomi na yowani bati sanga toko kisa mokabe ya tatanzabe yowani pe alimaki abati sinano bati yonche sili tamo ayeko bati sa kolo yesu na kati ya mai tamo kolo yesu abati sami asisha zobo ondela amoni likole fowani amoni moli mosante kitile loko la piche na mapeka na ye wana nini alongi alibi mwana na ngayi na sepeli mingi epai na yo kwa na nini akopisi mingeko na ye lelo oyo boye etika ta makolo yesu te ekomi na tango na chula kimbangiste lelo na makolo ya lelo biso awa na sentwe toji bana ya sika tokoti bana ya sika bango babota bi lelo tozali koyamba lelo na ngani tolobi yango liboso te mfumu wandongo tango azalaki makolo ya lelo ezala ya esengo kwa na nini ajiba ndimi ya sika ajiba ndimi ya sika bana na biso bako koyamba bino lelo makambo ebele kolo yesu tango bayambaki esili ale bamemi na esobe asai 40 jours kolia te satani esika akenda komekela ye wana abibasio za mwana nzambe twamutaka mabanga oyo balolango bilie paolia 40 jours olie te kolo yesu azongisaki ye moto abika kaka na kolia te kasi moto abikaka mpona tata nzambe bino mpe lelo oyo boye lokola tozoyamba bino minge boyela bino wengi na mabondelea omekama ndenge na ndenge kasi lokola koponi nzela na bino ya kitoko lingombe tata molimo santo weye utaki na lole kiki awa boye oyebi ozabani ya ndabo lelo kokokisi mokano na bino baliyamba bino ezali esengo mingi botelema ndenge soda telemaka toyoki banzemo eleke alinga ndenge nzambe abomba biso na ebombe na ye abomba mpe bino na ebombe na ye po ete bokweya te bobonga te po ete moto oyo nyonso asosoli atemi lelo bayambi bino vraiment eza likambo nene eza mpe likambo ya esengo eza likambo ya esengo biso mpona na kisasolaka bayambaka bato ete sika moko so omona ke santre oyo okomiti kotia balabala kasi awa loko ezali epai na epai ya mwana bino kokoyoka ndimi na kati ya ngoma tata limolimo santu bolanda oyo bazali koteya biso to oyo bazali koteya bino na kasi na bateli boyoki mibeko totangi ya mokanda ya exode lingomba mpe aza na mibeko toza mibeko oyo boye batangelaka biso ozali mpe kotangela bino boyebi yango toliaka ngulu te tosokolaka bolungu te tolataka meshi te toliaka makaku te mibeko nyonso ti batangelaka biso yango yango wana tobatela mibeko wana yango nde kolongisa biso mpo lelo oyo tata nzambe alengi bino na mokanda ya biso moto eke bana na ngai boya epai na ngai boyoka ngai na kolakisa bino ndenge kokotosa kolo biso ndenge tokotosa papa simo kimbangu kyangana yango bazali koteya biso awa boye tolanda oyo aye tolanda ya moto te ndenge kokomi boye makambo ebele kasi moto ya kopesa masteyi soki ya malamu landa soki ya mabe kolanda te paske batu ya bateyi ya malamu bazali moke bato ya mateyi ya mabe bazali mingi papa simo kimbango to papa fuma mbanza aza kolobango mingi yango wana ntango azali koteya yo yo mpe ezala na mayele na yo mama nzela oyo poli ya lobiko bamosu bakomona ke okomi etola ndenge mosusu bakoluka babondisa bino kasi yo ozalaka makasi na nzambe na yo zalaka makasi na nzambe na yo esika na muyambi ya bino toyambi lelo toleki toke na nzela oyo ya totangi ya 15 eza isolo moko molayi kasi ngonga lokolaka oyo mosika tokati kaka na kasi titre nango elei boye mwana oyo abunga azongi ezali mpe esengo mingi na bandeko na biso oyo babungaki basosoli bai tozonge mpe ya tata na biso ndenge ya mwana oyo abungaki tata kazalaki na bomengo na ye azalaki na bana ye mibale ya mibali oyo aleki akangami kaka tata akabola bomengo tata akabola bomengo tata mpe ayokeli mwana akabole bomengo apesi ya leki apesi ya kuluta leki ntango aji bomengo ale ye wana akei na bomengo na ye ya mosusu ateki akoti banzela mabe ya basi ya kosala oyo ekoki te nsima nango bomengo nyonso esilaki ye amoni mwaya kosala susu ezali te esalaki ye mpasi akomi komitungisa
akeko luka musala ebe atata mokosa yemi kwele na yangulu apeti ye musala atali akeba mkulu na ye kasi aja bidogo na yete mono nisali ye pas asalika botatola tatala kasa na mbongo sana bidogo na so mona pasi boya atali kola atali se te atongi alobi na tonge pe atata na ngai na komona so ni te atongo ke pe atata na ye tango pe atata na ye alele pe atata na ye nini totali awa boye na tongi e pai na tata na ngai na koloba na ye boye tata na sala ki mabe na mishu ya nzambe pe na mishu na yo kotwanga lisusu lokola mwana na yote kasi twanga lokola moto na yo ya musala bongo asimi nzela pe atonge pe atata na ye abi tata kotwanga lokola mwana na yote po asosoli amoni mabe ya sala ki lelo pe na bande kona biso ndenge moko tata tata mamona ki mwana na ye alele ye ndenge na sepela ki mingi abeni bote batele ya musala abiyaka bojwa mwana wana boke na nda bojwa ilamba kitoko ni kitoko na bidamba yo so tu na basapa tu boke ni boso kole bola ati sai bojwa mwana ngome moko boya na yeto tumwa pato sala yesketi tata sepela ya mwana nga bunga ki ya mwana ni azalo kwa mkufi kasilelwa la muki asepela ki kasi ndeko na ye tamo abuidi bilanga za boya amoni makelele miziki epai na bango miziki wane nini atini bata musala makamu ya zalo pao alite legi na yo oya kufa oya bunga ki amona ni ya mwana papa asale fete tozali bato ya ena ya sepela kite abi tata ngai na zosali musala makasi boye ata mokolo moko na nasali nga fete te toma pesa ngombe kansala na bandeko na ngato balinga na ngato lia ekomi na ye asali ye fete asepela kite alingo kota na ndabu te tata na yamona musika akeye sika mwana na ye abi mwana na ngai ya solo asalaki mabe abungaki azalo mtakufu lelo alamuki kika tosepisa ye yo bomengo na yo ozali nango oyo mpe yanga nyonso napesaki na yo kosilika te ezali leki na tosepela kuti okola zongi na bomoi ali mwana yo mpe litata na ye azongi na ndako akei ali basali feti lelo boye na bandeko na biso oyo bazonga kisima to bakoyaki mabe banini ya solo ezali likambo ya esengo kwa tata nzambe alobaki oyo ya koyokela ngai soni ngai mpe nakoyokela ye soni mingi mpe bazala bambeba kasi balamuki nanu te madamu biso toteya oyo bazala bambeba to bazongisima na likambo nini po ete tozongisa mpona kati na lopango ya tata na biso omoni sikoyo boye mwana wana azongi epai ya tata na ye bazosala feti ndeko na ye mpe afongoli motema basali feti bana esengo ya mwana oyo abungaki amonani lisusu lelo mpe biso kuna bapapa epai bazali na mboka na bango ya nkembo na ye moko papa simokimbango mpe angani ndenge bazaa baza na esengo komona bapate oyo ebungaki bamizongisi na kati na lopango to na kati na ndako ya tata na bango ezali esengo mingi na bandeko na biso basekoki me basentelama ezali esengo mingi na bandeko sosentelama toza mpe na sekoki moko asosoli papa alobaki boye bino toza na bino lelo na kati ya lingoma tata molimo santu na ntango ya kala mpe tozalaka na bino kasi na ntango ya kala moko na moko aza koyeba misaka aza nango ya malamu yangona mpe ezalaki ya malamu soko azala misala ya mabe na lelo boye yangona mpe ezalaki kaka na yo na ntango wana kasi na ntango oyo boye tobongwana na ntango oyo tobongwana tobongwana ndenge lisese ya mbinzo na nyoka mbinzo abongwanaki atiaki biso mbinzo te akomaki lipakapaka enyoka abongwanaki alongoli kaka poso na ye atikali kaka nyoka ti lelo nyoka akomaka kokenda libongwa kasi biso tobongwana ndenge mbinzo abongwana tobwako ya mabe totika banzele ya mabe tokamaka ya malamu oyo kopesa biso bomoi ya seko na mokolo na suka mpa tofanda bapapa batei biso mingi batei biso mingi toli na bapapa lelo boye na lobi na mama conseillere mokolo mosusu alobeki na biso awa boye abi makambo papa yebisa ye basolola ye tata na mwana
Nez Shamoniango, et il a dit Moko. Moko, on a tout bien. Tout à l'épaille, tout au dit. N'épaille, tout à l'époque, il est de l'eau. Aline, tout au communal. Aline, mon limon, santa communal. Et bon, on se rend au bon humanité, dans le colonne. Mon colonne a dit qu'à moi, au bout d'appui sur la position, Nini, Gainayo. Mon colonne a dit qu'à moi, au la position, Nini, Gainayo. Ya wana matei za luko soka na mikolo yonso pwede mbongo za na yona ngayi. Ba oi batika li, ba yena anote, tolu luka ba dimi ya tata singoti mbao. Pe piso na piso na kati na ngomba ba mama ba tata, nino toyoki na mkande ya piso, toza na maloga ya mabete. Piso mele mpongo, toza na maloga ya mabete, ba niko na piso te, tolu luka pe lukuta te. Maloga msusu, e kimi saka batu, e kwe saka batu, pe guni saka batu. Soko ngai na yoto yebi tena lobe lakani ndeko nangali loba mape, afanda, towa zonga sima, ngonga yango yo tata, mama, toke noko landa. Soko usala kima, papa fumambanza loba kiamo, papa fumambia loba kiamo. Soko usala kima ndeko no mape, o yebo usala kima mape, kende, kota nanda kone sega, tako to liyaki mwana na ye, loba papa limbi sanga, yebi mwana na yo, nga mtu na liyaki ye. Suisto lobe, ah, mudane ngoswa kesika mutone kuzal madama, kati nzanga lobito sala. Nous avons le vite au salaire. Et ça, il y a un peu de temps. Pour la nini, tous à la pépé, les lobans, on a vu ça, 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 papa kamati mibeko yonso tuwa kanishi, to sala na bolingo. To bate na mibeko, to sala pe misala na ye. Matea limoso tozo wakana nzembo awa. Silo nzavi. Ete na msule zali, zola nyaku muntima kubo chonge kibeni, bosi siwa baka mpuluzu. Linga moninga na yo, ndengo linga kayo moko, nzoto na yo. Bongo kotoa, lobiko na mko nasuka. Kaso zako dinga na ya mwono kukaka. Na mwote mezate, nzambia kusepelate. Nzambia kusepelate. Ya mwana matei, tuzo zako za mikolo yonso tuba mama na mba tata na ngayi. Olimbi sangayi. Toko mwana nenge mbinzo abongwa naki. Akomi lume mbemba. Kasi toko mwana lokola nyoka te. Tolongoli kose ya nyoka. Totika likaka nyoka. Nandengo na toko yoka na te. Ndeya mwana toko tuwa bolobiko na mwana suka. Ma imu keto ji, tike za labo inakomba tata mwana pegi monsanto. Amen. Kutele matoko. Kika kumba kwa hiviti suwa. Imfumo kia kukiza. Yelu zoro lwa kula vama vantoto kwa toko. Yulu lwa kama sumu meto. Bonzo ngebu lulu kama mitanju meto. Kutufiki kwa tumu napuku munuko. Kanti tufuruza mwana mbi. Kajikia kwa kimfumo. Yengolo. Yenkemo, yenzitusu, anvu yanvu, mkumbwase, ye mwana, ye mwanda velela. Amen. Amen. Tosengze. Iko bunga na miso mayo tata, sokola ngai. 1, 2, 3. Sokola ngai, kolo ngai, na peto ama. Oh, my God.
Doit se voir de prier constamment chaque jour.
Papa Bongila Blaise. Mama Diaké Selando. Mama Wanzungasu Kiamaweke. Papa Waku Mikele, bienvenue. Papa Mpangu Boyikelama. Papa Singhi Fuele Tiedone. Papa Lucien Luko.
inadvertance, maman diaconesse a bossani moutoumoko. Maman Bengaye. Na komo e tata pe ya mwana pe ili mosantu. Tozalika kana basenterama. Togo benga, papa silulu polen ale kalibusto. Na komo e tata mwana pe ili mosantu. Le fils alors lui dit, mon père, j'ai péché contre le ciel et envers toi. Je ne suis plus digne d'être appelé en répétez-lui. Mettez-lui un anneau au doigt et des souliers aux pieds. Amenez-le aux bras et tuez-les. Mangeons et réjouissons-nous, car mon fils que voici était mort et il est revenu à la vie. Il était perdu et il est retrouvé. Et ils commencèrent à se réjouir. Que vous connaissez bien. Et bien se réjouit de votre retour en son sein. C'est pourquoi accueillons notre frère, son du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Son du Père, du Fils et du Paul leur dit, avez-vous reçu le Saint-Esprit quand vous avez cru? Était reçu du baptême des gens. Alors Paul dit, Jean a baptisé du baptême de repentance. Il dit au peuple de croire en celui qui venait après lui, c'est-à-dire Jésus-Christ. Quand il imposa les mains, le Saint-Esprit vint sur eux. Ils parlaient en langue et prophétisaient. Le bonheur. Mais ma société solo, qui nous dira la solo, et d'aller à l'autre, parce que nous sommes en train de faire un peu comme ça. Colosse, le Seigneur. Nous allons aller à une partie dans le droit. Le pico. Amona, Kesengo, Oyo, Oblatera, Obomisa, Nakatu Oyo, Nandinerayo, Evasal Lakayo, Nasoro, Nakomisa Tagule, Tatama, Tendumosanto. Amen. Sachez que dès aujourd'hui, vous avez reçu l'Esprit Saint au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Tika, Toyaba, Mama na biso na kongu sa tabule. Na kongu sa tabule. Dans n'importe quelle église.
tata pasteur Ovane. Zola kwa benu batatu wa ndongo, se mwani mandatele. Tata Nzambi, Fumetu Yesu Kristo, tata Simo Kimau Kianga, tata mandatele Nzambi. Wao tulweke, vafumu kikia nene, kina kinavo, ufilama wakala yetu pintuari. Tasivu, wasia misa kwa kumye mosi bana bako. Tasivu, wa batonene vo ndila ikelipe ya mpulu ya nguli kulanga te kuna nsuka mungetu bundi langa vukitongi mungetu suwa milanga siya misa tombe kutisala salu ye batata pastor katula zaka muye wonga tuva na wisa ye ngolo pastor sadlato na mumuanda mungetu bundi langa vukitongi mungetu suwa milanga za jaludi za jasola. Finalmente, fumo a Kalu, nos va a pasar y hemos animado a ver el hombre marrón. Amén. Jésus dit a ses apôtres et à nous aujourd'hui qu'il est le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient au Père que par lui, car comme Adam. Que l'on se souvienne de ce que disait Jean-Baptiste sur le baptême du Saint-Esprit. Vous baptisez. Comme il n'a pas de catéchumène. N'a bon goût de Robenga, maman, c'est tout quoi là, c'est toi. Robengi, maman, c'est tout quoi là, Evelyne. Dobengi, maman, si tu prends la gloria. Dobengi, papa, si tu prends la Timothée. Dobengi, papa, ma bumba, Jourdain. Dobengi, maman, Antonio Rondin. Dobengi, papa, Tenda, Romial. Dobengi, papa, Tungu, Pichu. Dobengi, maman Vanza Micheline. Dobengi, maman Vasuemi Sylvette. Dobengi, maman Vasuemi Sylviane. Dobengi, maman, Yatoutila, Clémentine. Dobengi, papa, Antonio, Pierre. Balani, Basali, Rez. Balani, Balani 13. À nous aujourd'hui, il est le chemin, la vérité et la vie. Nul ne vient aux humanités à pécher. En lui, elle retrouve la vie du Saint-Esprit. Moi, je vous baptise, vous amener à la repentance. Mais c'est lui, lui vous baptisera du Saint-Esprit. Faites de toutes les nations des disciples en les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit.
enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai dit. En Christ, qui est baptisé et met en pratique ses commandements, a le salut. Celui qui ne croit point en lui se prive du salut. Répondez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon de ses péchés et vous recevrez le don du Saint-Esprit. Baptisé pour la rémission de tes péchés par Christ et glorifie son nom. Prions. Car bien que je sois ton serviteur, je suis moi aussi pécheur et je me sens indigne de procéder au Saint-Sacrement du baptême. Je me soumets toutefois à ton ordre qui exige que l'on fasse de toutes les nations tes disciples. Prie, Seigneur, de faire descendre ton Saint-Esprit sur mes amis qui reçoivent le baptême afin que leurs péchés soient pardonnés. Fortifie-les pour qu'ils soient à même de vaincre l'ennemi, qu'ils parviennent à mettre en pratique les commandements à tout instant et qu'ils ne succombent point aux sollicitations de Satan. Marque-le de ton saint sceau afin que Satan soit effrayé de les tenter au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amis, pour le salut de ton âme en Jésus-Christ, je te reçois dans l'assemblée au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Manifeste ainsi qu'à nous ton éternel amour au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu notre Père et la communion du Saint-Esprit soient avec nous tous, aujourd'hui et à jamais, au siècle du siècle. Amen. Amen. Thank you.
Baya, Awa, devant maman conseillère, direct au Apesabango, par conseil. Menzela ya pasi, soko lo vieto kolanda ya mo, ya solo, koko senga na nzambe, oyo landi kwa sunga yo, apesa yo makazi. Yango di diferansi zalaka na mangomba mususu. Yiso toko tia katso na mibeku, tobeta ka sete makazi. Yango batu mingi bali kolanda disote. Barubi nzela na bino mibeko eleki. Menda kupe zanga mubeko ezali nda kumoko ya dezomu. Yangwana, to felicite bino na courage. Ndenge papa mbanda zalaki koloba. Soko kwe yosana nini? Ere mama. Soko kwe oku zalakaka na mabelete. Oko lingo kontrebo tele manoki. Soki osuwa ki poussière na bilamba ou kopola kwe to kende. Yangwana, to felicite bino na courage wana, bozala na bino na kubanga te. Bino te bozwi makasi wana, boye komila kisaipa nzambe na bino. Nabana na biso. C'est vrai, vous avez choisi un chemin très difficile. Là, je m'adresse aux enfants qui viennent de se faire baptiser pour la première fois. Moi, j'ai été baptisé en 1961. Je crois que nous avons tous suivi la prédication.
sur le baptême, c'est quelque chose qui existe depuis des décennies. Ce n'est pas nouveau. Ils sont là devant moi. Je connais vos parents. Je sais qu'eux aussi, ils sont nés, je peux dire, dans cette église. Vous avez eu un bon encadrement pendant le catéchisme. Et les parents vous ont bien encadré. Il y a un commandement qui dit « Honore ton père et ta mère afin que tes jours se prolongent dans le pays que l'Éternel, ton Dieu, te donne. » L'église humaniste, comme disait papa, elle est très facile à diriger. Mais malheureusement, en tant qu'humain, il y a des conditions que nous n'arrivons pas à suivre. Mais avec un peu de volonté, nous allons y arriver. Parce que comme je vous ai dit, moi je suis baptisé depuis 1961 et je suis encore là jusqu'à aujourd'hui. Ça n'a pas toujours été facile. Mais quand on veut, on peut. Avec un peu de volonté, eh bien, je suis encore là. Donc nous vous félicitons. Que Papa Simon Kimbangu vous accompagne dans votre parcours jusqu'à la fin de notre vie. C'est vrai, comme disait Papa Fumalongo le jour du baptême, s'il vous arrivait de mourir aujourd'hui, vous irez droit au ciel. Parce que là où vous êtes maintenant, vous êtes sans péché. Kimbangis Moye. Moye. Je termine ainsi au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Afin que nous puissions les saluer. Nous demandons également à la famille de se préparer pour les dire la vérité.
maman également. Maman Bamba Fifi. Maman Bamba Fifi qui est parmi nous. Je veux dire que vous avez pour une mission à la salle. Toujours avec une bonne idée. Thank you.
Thank you.
nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Papa, moi j'en ai fini, personnellement. Révérend Conseil Général, papa.
Papa Simon qui m'a bien gagné, oye! Oye! Papa Simon qui m'a bien gagné, oye! Oye! Papa Simon qui m'a bien gagné, oye! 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 Papa Simon qui m'a bien gagné, moli mon sacre! Bravo, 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 bravo! Et vous n'avez? Et vas-y! Et vas-y, qui m'a? Sanité, ma mère m'a pas la puissance, donc que ça ne va pas prendre en gamme, ma mode est allée à Kafka pour la promesse. Diligence.
toza la bana na bolingo, bolingo ya solo. Linga ndeko na yo ndengo kobidi nga kayo moko. Ezali facilite. Papa te tolinga ka kupardone te. Ndenge batu bakoteya kabiso mokolo na mokolo. Priere na bango ekosilisa ka matei. Esika moko ekolobaka, pardonne nous nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Est-ce qu'il y a solo toko limbisaka? Liloba wana mikolo na mikolo, ba prédicateur bakolekaka le sikoyo, bakotangaka yango na priere na bango. Linga moninga na yo ndenge okomilingaka. Batata na bamaman, bipai touti nesa musika. Bipai tozali kokende, mama na likambo ezali lekuna liboso. Tokanisa te ke, tango nazali kosala mabe, lokola na moni na ngai pasi moko te, nazali nkiete te. Nzambe ye moko ayebi, mokolo nini, bino na yebo kosolola. Tango toko kende ke klasi, mutu nyonso posa na ye azwa diplome. Biso peto duka ate azwa diplome na biso, kwete mokolo wana kosepele kozala, pena kolela. Ndenge na kolo baka tango nyonso, toyaki awa, toyoki matei. Soki bapesi biso papie, ou bien toleke awa moko moko liboso, batu na biso, mama predikatrice du jour a lobi kambonini. Biso nyonso toko interprete matei ne de la même façon te. Yango bakoloba kato yaka na ba Bible, toto salaka na ba Bible na bandako. Tango yo keyi, resume na yo pe, okosala na ndenge na yo. Yango batatana ba maman, baza kosenga biso to lingana. Pase zali koyana bisengo nzela moko, biso toza kosatanga kwa. Mena yebi ke biso nyonso toto zali kozela, bisengo oyo ezali liboso kwa bate ba papa balaki biso mingi. Toyokaki to toyokaki te. Toyokaki. Ibangisi oye. Oye. Bana papa oye. Oye. Ya solo batatana ba maman, to limisaka po nzambe alimisaka biso mikolo nyonso. Na uti kosala na nga mabe, mabe eza na ndenge ebele. Na yokaki tango mama motei alobi awa, soko liaki mwana moto oke koyebisa moto anake nga mutu naliaki mwana na yo, batu toyimiyimi. Se vrai eza facile te, paske nga lelo ya koloba te likambo boye nga mutu nasalaka, antuka kozala motema munene. Me lokola nzambe asengi, nakoliyebisa to nakoliyebisa te. Limbisa kaka pamba te, nzambe ako limbisa kabiso. Tosala kwa mabe mikolo nyonso ya tata nzambe. Tosala kwa toujours malamu. Na yebi ke liloba wale na lipasi. Me, soki yo limbisi te, ye pa ko limbisa te. Malheureusement, denge nzambe a fonksyonaka. Eza denge moko te na biso bato. Biso tozali kaka bato, nzambe pa zali nani? Nzambe. Eza nengwana. Polimbi seza pasi. Kota mbamo te ya touche plasu wana na moni ya yagaba msuma lobi. Nga kuto soki na limbi siye. Na mitema to lobi ya mweza boete ya. Sefe eza li pasi. Wana akedeki musika. Matana likabo mkeka koto za lakana kona mkini. O mama lobaki boepona ngayi. Mususu peza na mwende nengwana te. Metango yoke za ya mabe, okamati yango, kaki na motema. Omoni pe mama ulio tuna, mama na yoke kiboy. No, okani na yoke kando kandi na mo. Etango usoso sala boye, mama no bati nepe likambo mwote. Me yo okangeli ye kanda, isumu ya nani? Kanyo moko. Yo mto kangeli mwininga kanda ya? Ijeta. Ibangis moye. Oye. Basa kote ya biso mokolo na mokolo. Tosa kumona, mokili yango peza kwa franse. Lingomba peza li kwa franse, sa kwa songa si mate. Tibi la pe kwa sa nini? Eko kokana. A kwa songa so si mate. Tren za li deja en marche, sa kwa kende la vitesse mokwa kwa sa kanate. Yo kontinye kaka kwa trene. Bando ba kie? E basala kie? Bando ba kie? Basala ki? Machine za kwa kendo, bien tren za li kwa kende. Tiye kwa koma na destination.
tolinga vraiment mokolo yango tosepela yango na mingi ya kolobezate po ntango na biso soki natali mpona ekomi mosika ezalaki important mpona ndenge toliami bato ya sika esengo to esengo te esengo ndako ekotaka bapaya te mpo bandako mosu bato bakimaka yango omona petoki babepaki ngai nakende te pardo soko okoti ta mwasi na budi okotoneta moni yo te na bana lopoto azokife ngai te soki kokife balobaka ngai yo kutu moto kokende kokota ndako wana na somo me soki ndako wana ekotaka bato sete ndako wana ezali malamu tolakisa bisaleli ya kitoko na bandeko bayekolegente biso pamba te bato mosusu omona bayambi apres abongi suivi mpe malamu ezalaka mpo bato mosusu okobiki ngandi nazomona ye te a mama tika ya vanda kuna bongo te pamba te oyebi te eloko nini evandise na ndambo eza boye te ya bato mosusu baka tres fragile pamba te tozali ya bakimbangisa me bamosusu bazala na bibronti lelo nanu bakoti na fufu te nga kutusi na leka kwanga donc oyo ekoya esa nini eya nango tokakolatikela belokiti oyo kopika o mama boyo nini mwila kokende te mama na ngai ebiloko za kosala nyonso wana satana satana aza kosala nyonso tu me nga poswanga loba nabebisi epata te awana longolika basoda wana me tomekaka moke pa 100% mais meme 70% on esei yango wana tosala efort wana toankadre bana na biso bandeko na biso bayekolejoindre biso paroise pilote ye entouka félicitation na mosala esalemaki dimanche vraiment fakia rataki mpenza spectacle moko bazalaka na mokona esengo soki mokwanga baye te o mama est ce que vraiment jete ki mpenza asalaka jete ki oye bayebi te nde kuna na jete ki na groupe ya groupe na individuel pamba pamba maestro azolingisa moto faki oye ceinture papa oye me bapeti wana bamakasi lokola lelo azwi te kubatie wana nyonso anakwa tumola jeteki dirigan oye nasaki odirisaka mbo antuka félicitation dirigan ozwaki kuba epapa bek na nkamba namoni ya moko opesaki combien félicitations. J'ai dit qui on y est. Oui. Décembre on y est. Oui. Nazo c'est la coupe. Hein? Il y a ndenge bolamu ki vraiment je m'y attendais pas mais depuis 2005 na moni besoin ya solo tokoleba te biso nyonso aspeki oye antuka papa blaise na toni nesengo mpo batata na ndimaki te bato batikali baprouve biso koreki na faki koreki oye koreki mpenza ya sandala na ye kaka Yeah.
invitation. Soni bakati madame toko kusaka. Eza bo yete ya? Eza. Ah. Soni batimi to sali. Ah la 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 la. Dirija oye. Oye. Oye la gana dosa yo. Nazaka na 10 minutes, pas plus. Na bomi bango bakokate ya? Eh. Thank you.
ya tata mwana pe muri mosanto papa totonyo botonyo so yintu mabonye ya ndenge na ndenge kati nesiku yu ya solo papa ato ya kina basanya pamba to lebe ya bomoi papa tigetezo yesika kati na mitema na biso pamba teto koyela kama kamumi balete nza pena gani toko loba peto la biso to zaliste bana limbisa biso tango nyoso papa Pona segundo nyoso toko sala ka oye kosekeli saka yote. Makasi leto senyi poto sale lona solo. Boyaki na biso bozo msa biso na kimia. Bade kwa presele biso papa komisa mamope na kimia. Kanisila Afrika, Europa, Amerika, Zino, Oceani. Kanisila dingoma na yuwa tatamu ni mosantu. Kwente monguna kene musika musana na bindestari mandenge bino bulimbi yangu. Lobi bana mabu kene klas. Ya solo bana musuba zana vacances ba musuba kokende class bipai na bipai bango bazali bande ko bakokende misala bazali bande marche ya ndenge na ndenge problème à santé papa yo le kaliboso oyoza ki koloba nzo ta maladi ya mwana papa tusenge ka kabeo chela bisto kimia na banzoto na biso pembe ni mwana biso na komba ya tata mwana pe mulimo santo amen, amen.